mbote shalom esika ezomi bino na ba téléphone na bino obolandaka émission obo moko tolebela kaka ki spiritualité ya bambonga ya bamangomba ebele tozala wana toyambaka ba bouddhiste toyambaka ba musulman batu ya bato o banzimelaka nzambe te ba protestant église de réveil tolebela ki molimo ya bamangomba na bango. Dans la nouvelle chapitre, tous continuer, tous obéir makambo etalemi religion, mais na côté ya mouvement na biso vous vamou, je m'excuse na pour nande na lobby. Nazanga mote na plateau, nazana invité nanga otozo yamba mingi mikolo, yemu mutu aza ko décorer plateau ya Mosoba Shalom TV na PC da Kombo Mbutangala. Lelo ngana yeso cameraman nanga kozo pena bien. Alingaka pene ya mingi to na mona raza la mutu moko alobaka maloba moko ya bien oyo emotivaka na biso lelo ngana Mbutangala tokolobela sujet moko ke toyeba babiloko nini oyo eza interdit et non interdit na ba religion na biso mais ba raison mingi baliaka biloko oyo te pourquoi baliaka ngote lokwa ngana za mieux placé à répondre ngote Mbutangala zana à répondre à moi. C'était là mon cas Tingambo Waza pour présenter l'émission où il y a beaucoup. On a tellement de caméra, la monie Dimitri Bongania, la monie ma famille Mosoba, la peste Mbote, la peste Mbote, na bateau va seper la Kolandanga. C'était là mon cas Tingambo. Nazongi na invité nanga Mbote Mbuta. Mbote maman na biso Bolanga. Boni santé, boni daku, boni musala, makambo nyonso ezokende bien. Makambo nyonso kimia na kati etumba. Na kati ya année na biso ya centenaire na 2e siècle ya misala ya Fumukimbangu Tusiliko Banda. Centenaire bozo ko baka na bambilulu. Mais oui, o ezali année moko jubilaire. Donc et ceux qui étaient le 6 avril les années bandeli parce que tout ça na ba centenaire ozo zela liboso même lelo ndenge to sa l'émission boye. Les appeka centenaire na date lelo tant on peut te recommander les 10 septembre, c'est sous centenaire, il y a Bilaka ya Sandal, il y a Mbanzansanda. Bilaka ya Mbanzansanda, le 10 septembre, c'est centenaire na yango, le 3 octobre, c'est sous centenaire, il y a condamnation injuste, il y a Fumukimbangu. Donc année où déjà centenaire et puis tout bandi R Yasika. Donc toujours qu'il y a des sous siècle Yasika auto bandi pour qu'il y a 200 ans. O ezana mission na yango Fumukimbangu alobi tokende koluka bana na ye bisika nyonso bazali po bazonga na lopango ya tata na bango baya kozwa bomengo parce que locataire na ko lopango oyo avandaka na kimia eza oyo aza propriétaire ata locataire osana kata lix ya ndenge nini mokozana na kimia te lowa mutu aza propriétaire ata aza na ndako manzanza ata aza na ndako ya ndenge nini akazaka na kimia po aza na esika na ye donc année oyo mobimba ezali kaka na kati ya centenaire à Koliana comme melate mais il y a misala. Et donc on va se faire un mouvement oyo na centenaire oyo chaque date ils a ba historique nango. Et on se fait la date na date ils a di kambu nango. Matondo mingi ndingo répondre quand na invitation na biso. Matondo. Ngana yo tozolo bela sujet mo que toyeba ba biloko nini oza interdit na ba religion na biso. Mingi pas na bino mouvement vous ceux qui peut te kokota na ba religion mususu soko poko permettre na soko sana la partie à répondre ça dépend na compréhension no pona nini toliaka et puis tina na ngweza nini to ko pe na rolia na ngapete po anika toliaka et puis toliaka tina na ngweza nini matondo mingi na mutuna wana na robanza na émission o elekaki. Bon, mais quand tu as une question sur Yango, tu as que les sujets moulaï, tu as approfondir Yango. Tu as malam ou le bozongeli biso pour te kokako lobela. Et ça est le comment très important parce que ça lié na vie à mutu mikolonioso. Mikolonioso mutu aliaka. Pona nini to liaka? To liaka pona kotonga nzoto. Kotonga nzoto na biso parce que nzoto nenga zali wana aza constitué na ba cellule mutu oali multiplication ya ba cellule tango bandaki obandi cellule moko et se multiplier mi baleti et comme des milliers
ne yo mutu boye. Alors na chaque aire ndenge zo vivre eza na ba cellule oyo ezokufa, eza na ba cellule oyo ezo vieillir, eza pe na ba cellule oyo ezobotama. Alors pour botana ozala malamu, il faut ba cellule wana ezala alimenter. Yango komona il faut kolia parce que mutu oali constitution ya ba matière oyo ezo zingela na mokili. Alors il faut kotaka na kati na yo ekende ko compléter yo na babisika oyo yango eza na ba rôle nango. Yango voilà tina otoliaka. Donc toliaka te okanisi ke ndenge okinzala olie kaka po otonda esili te kolia eza na rôle na yango po etonga nzoto na yo oyo ya mosuni etonga yango pe ebakisela yo ba vibration misusu du côté spirituel parce que à la fois ozali physique mais esprit mutu ezo animé nzoto na yo. Alors balobaka na bino quelque part un corps sain dans un esprit sain, ce qui est un esprit sain dans un corps sain. Voilà. Obi ketoliaka pona kotonga nzoto pe kotonga molimo tout comme pe na rôle mra maintenant na bino lela na pete na sana na pe grève de faim. Na ko fa pete so na sali na sali bongo na liete c'est que molimo na etonga matin nzoto na pe etonga matin par rapport à ba cellule au toloba. Mais yo mo yebite. Ça la grève de faim. Peut-être na mukolo moko yango wana na mukolo moko na mikolo mibale to misato kokufa te. Mais soko multiplier mikolo nzoto wana ozo renforcer yango te. OK na liwa malgré osali grève de faim wana okufi te mokoza na état na normal oyo ala raté parce que zana ba cellule ya makambo mususu oyo kokufa kufa okozala affaibli okozala ndenge ozali te. Par exemple mais tangu oyokaka nzala tangu ka oyokaka nzala ezalaka nzoto nde eza makasi tozo sentir que okomi kokoma faible nde okomi na besoin ya il faut olia ndenge bato mosusu bautiliza terme mingi nazongisa non énergie énergie pe kozala mai ta biloko mais na kati ya kolia mai eza na kati mais yo ozopesa importance na biloko mais ozo kasi mai pesa parmi biloko te mai pesa parmi biloko nalobaki mutu aza constitué na oyo nyonso eza na nature il faut kota na kati na ye kasi na mai wana il faut kota na kati na ye mais mai ya pamba te il faut ezala accompagner na oyo ozala accompagner nango parce que eza bongo yango wana donc mutu esengeli aliaka mais eza te lokola mutu il faut alia eloko nyonso akomona kaka ya kolia yango akolia esika nalobaki na yo ke mutu aza na nzoto na ye oyo azolia eza na baaliment oyo mutu azolia epesa bokasi na nzoto na ye mpe na molimo na ye yango esika nakendaki na koloba yango donc eza te oyo nyonso komona kaka ozwi olie po ekoboma yo te po nini te tozolia po totonga nzoto na biso ezala malamu toliaka mpona kotonda te nakopesa yo exemple mutu azwi ngadiadia azolia yango ngadiadia aza na gu nini ngadiadia azalaka na obololo soki eza po ayoka elengi na lolemo na ye akoluka ata lia ngadiadia akolia yango te po esilisa ye nzala me ntango alie ngadiadia wana bololo wana na ba element oyo eza na kati ya ngadiadia wana eke na nzoto na ye po epesa ye makasi eprotege ye na bagrippe eprotege ye na bamalaria eprotege ye na babiloko ebele oyo ekoki koya konuire na nzoto na ye wana aoli yango na ntonke aoli yango lokwa kisi donc etraité lokwa biloko te mais aoli yango lokwa kisi mais soki ozwi eloko
oyebite kolia eza kisi tant na lobino ke ba cellule ezo vivre ezo kufa ezo botama na ba ope ezo bele yali kolia ndenge ezalaka soko oyebite kisi ya liboso eza nzungu ya mama yango wana tangu bochaka ndo ba médecin ya liboso eza ba mama tangu mama zolamba ache biloko ache eloko boye na biloko wana ache boye po etonga nzoto et soki muto za na bonne alimentation okobela pamba te tozobela trop par rapport ya mauvaise alimentation tozolia mabe tozolia te poto tonga nzoto mais tozolia poto tonda tozolia poto kelengi na lolemo yango tozobela mingi mbutangala obi po mutu asa na bonne alimentation force na biloko malamu ko parce que okoso biloko nini o mutu akolia po esungai asa na alimentation bien santé za la bien biloko nyonso oyo eza ya malamu neti exemple oyo ezali na qualité ya malamu tozokende oyo eza na qualité ya malamu oyo ezo garder nanu ba valeur na yango nyonso parce que kozwa eloko oyo epola te kozwa eloko oyo ebeba te eloko wana efo ezala fraîche eloko wana efo ezala malamu biloko wana efo ezala frais tout ça yango oyo yo kolia mais soki tozongi na ebandeli na okanisa otunaki plus sur oyo epekisami mais soki nakotaki na introduction oyo nakotaki nango ezali mpona faire comprendre bato bazolanda biso tina nano ya moto ya kolia mais biloko ya kolia eza ebele ezo dépendre na batu ezo dépendre na bikolo mais plus biloko wana efo ezala oyo eza naturel moto akoki kolia bambisi basorte bambisi eyali ebele oyo moto akoki kolia oyo euti na mai bapeshe bakopeshe yango soki mpe na bamai na biso mai ya makelele kalamu mai ya njili soki nini to na fleuve to mai ndombe to mbisi wana to ata ti na océan opeshe mbisi na yo olie eza mabe te mais ba oyo ezoyela biso basurgelé oyo ezoya na bacarton soki combien de mois na nzela combien d'années na chambre froide wanza biloko ya kolia te ozobebisa santé na yo okoki kolia bambinzo okoki kolia bamayebo okoki kolia bandunda mais attention ndunda nini yo kolia il faut kolia ndunda oyo elonami malamu ekoli naturellement et non ndunda oyo bacheli yango ba engrais chimique soki ndunda il faut ça la 30 jours pour ekoma na maturité bato balia il faut ça la 30 jours et non bazwa ndunda na bacha engrais chimique après une semaine ou 2 semaines ndunda ane ekoli boye mutalier ezana ba élément ya malamu na kati na ngote tango zolia wana zolia kisi ozo détruire santé na yo or na kati ya bakasa o bandunda ba pondu nde tozwaka fer ozo ki ko renforcer biso na makila ba globules rouges or tango yo olie ndunda moko ya mabe ozana faiblesse na côté wana non il faut qu'on veille biloko ezala ya malamu ezala naturel mbutangala olobi qu'il faut kolia bambisa mai bambinzo banini siko oza contre bato baliaka babiloko wana ya bavieux frère wana miso balia yango contre volonté na bango moko miso babiloko oloba wana ezalaka mpe eza cher mais tandis que baoyo wana babiloko wana bacuisse par exemple cuisse nini eza mpe na prix moko be abordable motu nyonso akoki kosomba siko baoyo baliaka la volonté na bango te mais na contre volonté parce que baza na mbongo te ya kosomba biloko oyo ozoloba wana mpo balia archifo na kocontredire yo mama nanga ezaka na phrase moko boloba yango mingi te okaka yango mpe lobamaka nango mingi mais toyebi te so bato balobaka na sentiment la santé n'a pas de prix surtout bato baitiza yango mingi soki okei hôpital mais hôpital wana okomi na phase mosusu mpo so obeli mais pourquoi pas utiliser yango mpe avant obela mpo se prévenir obela te la santé n'a pas de prix okende kolia eloko ya mabe te parce que ozangi mbongo je ne pense pas que kilo ya cuisse eleki mupiko ya matembele eleki yango na cher to bato oyo bazangi ba moyen wana ndenge yo lobeli mais za faux ya kosomba soki mbisi
ya kosomba soki mbinzo ya kosomba soki likayabu ya kosomba soki nini. Il faut ka basomba Thomson wana ekauka esila mai exposé na banzinzi na wenze et consort basomba baposo et autres bisiko bavandaka no bazana ba mabele wana bachanini pelouse na ba plante ebotaka mbuma te bino bobengaka yango par erreur ba fleur. Pourquoi pas balona? Mabele ezali ozalaka na Kinshasa otambola ba mapangu majorité à 98% au bato musu balobi 98% eza ba mabele. Biso kala tango tozokola ba mikale ezangaka te na lupango. So bokolia ndunda, bokolia matembele, bokolia pondu, bokobuka kaka na lupango na bino. Mais lelo bato bakoti na culture moko ya malamu te. Faut balona. Faut ba s'assurer no balia biloko moko ya malamu to bandeli no wana. Mais tango yo chenyoso faut bandela na kosomba. Yo tango za na mbongo na yo. Est-ce que biki bato ba gaspiller ka mbongo ebele na ba biloko pam pam. Na ba biloko akoteka na banzela. Lelo ba elibino ba biloko ba soki ba teke wa na banini. Vous gaspillez beaucoup d'argent na kata makambo wana o bozolia ba biloko pola o poulet mayo o nini. Vous mangez ba biloko ka ya mabe na mabe. Et ça raison à cause en moyen te. Et puis ce cause en ba moyen te et l'obité que il faut que ne consomba et loko o ko détruire santé na yo, santé ya bana na yo pour ba moyen za muke mais na sima bo attribuer yango na bandoki. Beaucoup makotala il faut za tata mwasi wana mutasali boye. Il faut za la noko wana za na kimbanse ke mutasali boye. Non. Donc, les responsabilités on est à tous les niveaux. Et bandi na l'état muta toléraka ba biloko wana banda kokota awa. Parce que ba biloko wana e bandi koya biloko ya kopola wana e bandi koyela awa lelo te e bandi koya depuis ceux qui n'a se trompé en été ba 66 nde kitire ya biloko ya kopola wana e bandi koya na gouvernement ya premier ministre Adula yango kaka o soso ye Bemba Dula tangu akomi premier ministre alobi ke non ndenge zali wana bokolia ale ake ko signer ba contrat ba soso wana ba sachet wana e koma koyela bino loko yaka ya kokufa parce que bato ba mesanaka soso na bango ba bokola bato baza culture ko bokola te fo bato ba bokola mais inde baba na ko benga parce que e Bemba Dula pardon Butanga ngeta ko boss la place wana par rapport à soso ya nini wana mais la plupart ya ba maman ya ba gens qui veulent que vaut mieux alia alamba soso oya ba wiki soso ya chambre froide que soso oya kotambola po elambele keseni so mutu ebola monte koza yiko mazei koza boye donc baba mula ngwe le kamusa makasi vaut mieux asombi wana kati maman tisi asali yango tolobi par ignorance o baloba kozanga koyeba o ba mso balobi liwa ndambu te liwa ya mubimba. Il faut soso wana ya kotambola parce que soso wana aza naturel, soso wana azali na ba élément nutritif nyonso oyo ya malamu pona nzoto na yo ke soso oyo sombi ya sachet o ali soso moko commercial oyo tangu bazui ba poussin wana ba botamino na fécondation normale te eza ba produit ba aliment oyo ba pesaka na ba soso ba ferme wana donc azoboa kaka maki par rapport ya ba aliment wana ba lesier oyo ke estimuler ba cellule na ye akomo boaka boaka ba maki di boaka boaka aoye bate avandela kango te nini te en même temps ba soso wana oyo bazana ba produit wana oyo ba kolesa bango soso ko uzala soso ya 2 semaines mukomona ye na taille to poids ya soso ya 2 mois donc basala onka po batekela bino et plus okomona ke bisika ba biloko ni utaka yango nde ba otindela bino awa na ba maki wana o ezali atana eloko moko te kopesa ona nzoto na yo mais par complexe okomona ngana liaka bien chaque tongo nazolia ba maki ngana nazolia soso ozokende ko détruire nzoto na yo et format lisusu ya conservation na yango formule le kawana or bango kuna hier bazana ba soso oyo eza naturel oyo so il va danser na marché c'est pour 2 semaines
so 2 semaines ekoki o etikali fo balongola ya sika ekota mais côté na bino ba noir ata ba oyo baza libanda parce que libanda to na biso ebele o mona bazo tekele carton moko boye MC ça na 20 poulets MC na 10 euros mais mundele kota ke ko somba ni sika ya malamu ya bio bon tekele MC 2 poulets kaka na 30 euros. Pourquoi différence à bas prix wana? Parce que ba qualité ko qualité et de même awa siko awa tangu biloko ane yaka ezata na délai moko te ezwaka nanu ndenge ezoya na babato wana plus d'un mois tango ekoyawa bacontener kutu ya bafrigo ezaka nango esu te na bamoyo biso twaka nango ekoya nango ka bongo tango ekota na bachambre froide moto akocontredire nga te ke okure ezaka malamu na Kinshasa awa kure katanaka o bachambre froide batia bagroupe électrogène oromona ozoleka nakopesa exemple simple na selemba wana bachambre froide eyali ozoka pena na 5 heures bamama nde bayekowela biloko wana ozoka solo ya kopola mais biloko wana yango wana ekovanda na wenze exposé journée mobimba pembeni ya bafulu banzinzi bazomatela nini na pokwa soki etekami te bambale esu malamu batie na congélateur batie na nini yango ozomona basorte ya bamaladi ze maladi oyo au lieu même ba scientifique na biso ba médecin ba pousser raisonnement musika ba pousser raisonnement musika te oka tozomona clair te oyo bozonga non na famille te maladi soki lekio mutu il faut benga baninga bo s'associer bo étudier yango po bolukela ngo solution et non obozonga no bokeno ta na famille te maladie et ali scientifique et outi na nini majorité o tozokufa butu moi ezali nanu alimentation ya mabe sikoyo soki tolobi to kende ndenge bolobaki na mama alikamu na biso po tobima penza te na biso biloko nini oyo toliaka te na kotanga ya bato misu te bango so pe bazwi occasion bakoyeba kotanga biloko na bango na ba raison na bango non plus na leki awa étant que moko mobundi na kati ya religion africaine vuvamu plus na koloba makambo oyo ya religion nanga oyo toye kotombola na eleko oyo po yango nde ya biso bayindo oyo moyindo nyonso il faut azonga na lopango ya tata na biso fumuki mbango mais faut koyeba na kati ya biloko ya kolia te toza na 2 catégories toza na oyo babengi mibeko donc bolia yango te par rapport na mobeko eza pe na biloko kolia te par rapport na ekila bikila elongwaka ekila yalaka pour un temps donné tant mosusu baswanyaki yo maladi moko boye tant wana kolia boye te moto wana kolia boye te tant mosusu nini mais eza na temps moko bokoki mpe kolongolisa yango ekoki kolongwa mais mobeko elongwaka te wana eza mobeko eloko botoliaka te eloko botoliaka te eloko botoliaka te alors na biloko oyo mpe bato baliaka te ezo dépendre mpe na baclan par rapport à batotem na bango ezo dépendre mpe na batribu donc c'est vaste mais bref en général biso na vuvamu biloko oyo toliaka te et puis facteur mususu malgré tout ko développer on namu ya babiloko ba surgelé na banini eza pona bonne santé nde biloko mususu to kolia te net biso na vuvamu Thomson to liaka yango te oyo ya chambre froide ela kabino na baramu wana mais so ena ke na mwanda ba pêcheur ba pêcher no océan ba kangi Thomson na kozona li msuto kokuta na mwanda to mukolo msuto kena bino parce que msuto kena kana biso ba mwanda wana pamba boke kuta batumbeli nga Thomson muta kosa biso na kini te Thomson na bino na kini awa eza ba surgelé à chambre froide na mwanda kuna ba pêcher yango wana na kolia donc ba surgelé nyonso déjà biso to liaka yango te makoso nini kuisi mbanga nini toliaka yango te
parce que biso faut tolia biloko eza malamu ya kotonga santé na biso. Ngulu toliaka te. Mais ya zamba bukolia. Ngulu toliaka te. Tokende na natangela yo. Ngulu toliaka te. Nyau toliaka te. Balia pe nyau. Nyoka toliaka te. Mbwa toliaka te. Ibu toliaka te. Chaku toliaka te. Chaku toliaka te. Nene. Natangi nyoka. Nyoka. Donc babiloko wana toliaka yango te. Babiloko wana boliaka yango te pona nini? Est-ce que bobanaka kolia yango to eza kila to eza totem nde utoloba awa? Biloko wana toliaka yango te par rapport na mibeko oyo tozali na yango. Tobandi lokola na ngulu. Ngulu ali nyama moko de nature neti joba boye na physique na ye. Toujours bosoto biliali ya binini ndenge pas ali spirituellement aza dans la spirituellement aza fermeté, donc milimo ya mabe et traverse akaye facilement, donc aza na vibration te. Alors yo mutu soko lié yango et kitisi vibration na yo, kitisi vibration na yo spirituelle makasi, donc aza facile na négativité yango wana ngulu biso toliaka ete parce que kwa obebisa bopeto de trobengango bopeto na biso. Aujourd'hui nyau de même na bato misusu ba poussi niveau makasi na spiritualité ba yebi ke makambo ebele ya mabe bato misusu même po ba traverser na ba makambo misusu ya malamu te. Misusu pe ba leka na nyau ko pe ko pénétrer na kati ya nyau. Grâce à moi porte d'entrée moro ya malamu te aza faible, aza utiliser un peu beaucoup na sens négatif to lia été pour to quitter sa vibration na biso. To nia o lia te pona vibration kita ngulu même. Idem. Bon nyoka. Idem. Nyoka to lia été par rapport na accord oyo biso bavutuka tozanango na nyoka. Accord ngweze. Voilà. Parce que tata na biso guide na biso ne songi nzila tozaka na milulu moko kala na quartier Bumba à l'époque je crois 2001-2002. Rina s'est trompé en été. Nyoka moya munene abima kawana batu banba bomaye abite bo bomaye te nde ayi ko prononcer maloba oyo ke balingaki ba bomayo. Mais biso bavutuka to boyi to tiki. Alors yo pe nyoka esika nyoso oyo kozala okomona vutuka okoki kosala vutuka mabete vutuka pa kosala yo mabete. Or nyama po olia ye il faut bomaye. Or biso to kosala nyoka mabete ye pa kosala biso mabete ata na kwei na zamba ngo ya ndenge nini ata eza na ba cobra ngo ya ndenge ata eza na ba nani ya ndenge nini vutuka nyoka asala ye mabe moko te. Mais respect à limite ya territoire il faut ezala nyoka territoire na ye ali libanda eza na zamba soka violer territoire aye kokota na ndako to koboma ye. Il faut respecter limite na territoire mais trop boma te potolia to bomiye to boaki. Mais ce que moni nyoka batu na libanda na nini aleki nzela na ye yo po leki nzela na yo kosala eloko te pa kosala yo eloko te.
Donc voilà, pour la nyoka, Ce qui est na ibu, pas zalaka utiliser négativement facilement. Alors par rapport à la vibration, tu vois qu'il y a ibu te. Ce qui est na chaku, chaku ali nyama ya bokonzi. Ala symbole ya bokonzi na biso ba indo oyo ibandaka na royaume ya Kush. Royaume Kush. Symbole ya bokonzi alaki chaku ali nyama moko sacré ya biso. Donc tokoki kolia ye te. Tokolia ye te. Mbwa tokolia ye te. Tokolia ye te pona nini? Plus mbwa azali lokola muninga. Oyo accompagnaka pe asungaka mutu na makambo ebele. So bozana mbwa. Donc ekomaka lokola bozana mutu mususu na ndako. Bozana mutu mususu na famille. Alors na ndimite ko koyi kolia ndeko na yo. To muninga na yo parce que mbwa aza musungi na biso. Et puis azali va pesaka pe alerte. Na ba makambo mususu. Tout le monde a fait comme bon, on peut faire un peu colonel. Au traité n'engeni. Mbwa. Mais si koyo, tozana bande ko mususu na bikolo mususu baliaka mbwa par rapport tamsu na makamna bango mususu na ba cérémonie ba bango mususu songolo. Na bande ko wana neti bazana ba bikolo wana. Soki bazana ba cérémonie na bango mo ya bokoko. Ndenge na bokoko na bango esengi balia mbwa. Akoki kolia mbwa. Mais étant que muninga en général, mbwa toliaka ete. Donc voilà un peu une idée na babiloko oyo toliaka te. Mais tout ce qui est naturel ou eza malamu pona kotonga nzoto ya mutu toliaka yango. Mbutangala non otangi parmi ba aliment interdit na religion na belinga mbwa et pour le ba ekolo mususu baliaka ngo ça dépend ya cérémonie ya soit disons que ekolo wana abasambela rapé na mouvement na bino so bango balie ba aliment interdit comme mbwa balia so basala nini ba bebisi bikila to boye pa na bino basengi bolimbisi to ba osala ndenge nini. Si par exemple mutu ekolo musuko Hollanda conseil ni opesa mutu wana batu wana ekolo wana bazana mouvement na bino ya vuvango batondo mingi na okanisa na zalaki clair tant nazo loba yango pour les zalaki na lobi mbwa kolia yete eza pena interdit lié penza na spiritualité te mais zali ke mbwa azali wana accompagnaka biso lokola muninga mbwa bimaka lokola mwa membre moko ya famille na kati na biso bato bozalaka na mbwa boyebi ndenge ni bozalaka na mbwa aza lokola muninga ya mutu okoki kolia muninga na yo te mais n'empêche eza na bikolo mususu baliaka mbwa na ba circonstances na bango mususu songolo donc mutu wana ata aza vutuka soki na ba circonstances na bango wana familial na ndenge ya kibokoko na bango esengi balia mbwa akolia mbwa na occasion wana eza problème te eza na lolenge ya bokoko na bango parce que mbwa eza lié te na vibration na nini mais eza lokola muninga tozaka na ye donc soki tokobenda mbwa pembeni na biso tobendaka ye plus azala na biso aedaka biso asalela biso sécurité azalaka na biso et non tokobenda ye ndenge tobendaka par exemple soso pembeni na biso soso ntango tokobenda ye pembeni na biso toyebi ke un jour tokodame ye eza te lokola nde tobendaka ntaba pembeni na biso toyebi ke soki libala ye na famille akobika te eza différent donc eza problème te soki ndeko wana alie mbwa olobi parmi baliment eza interdit na vuvango olobi mpe niao mais tomona mpe baekolo mosusu mpe baliaka baniao mpe mais baza mpe ka na mouvement na bino mpe ka eza baekolo te kolia niao likambo na kondo ko nyama nsima ndako eza nango eloko moko création moko ya bavoyou tosala suite na bacrise bato bakomi kolia niao na ignorance yango moni na ebandeli nalobaki na yo toliaka te na sentiment ya elengi na lolemo yango napesaki yo exemple ya ngadiadia
to lera te na elengi ya lolemo to otondisaka libumu. Non. Niao aza nyama ya kolia te. Pe otala la plupart ya bato ngo baliaka niao ndenge bazala. Yango na lobi tala kaka la plupart ya bato ngo baliaka niao ndenge bazala. Omoni ba makamso ekomelaka biso yango eza parce que connaissance eza te. Au côté mosusu balobi na bato mon peuple périt par manque de connaissance. Parce que bato bazana ba connaissance te. Aosa ne kama na kati ya ignorance. Mais kobosana te. Quelque part côté mosusu balobi nul n'est censé ignorer la loi. Et puis ignorance ekopesa yo innocence te. Okoki kosala mabe moko par ignorance. Okozala condamné par rapport na mabe wana. Po sali yango. Malgré bande ko ignorer que ndenge na sali wana eza mabe. Moko subir peine nango malgré sali yango na ignorance. Alors nyonso oyo tosalaka na physique eza photocopie ya oyo ezaka na spirituel. Donc ignorance eza excuse te. Yango faut tozala prudent. Yango ki na bakoko balobaka ke mwana ya tunaka aliaka nyama ekila te. Parce que faut tuna oza na conséquence. Oyo eza ndenge nini? Oyo eza ndenge nini? Okozwaka na loyenge te olie. Et on a reprofité pour na séparation na lekine émission na bino na pupola toujours batu o ba ki kola l'exception pendant 5 siècles au mona ke enseignement mo ya lokuté ya kana mamba bible ke mutu tanga botamaki passé à la quitté nzale à la quitté minyoko ya la quitté tango basali mutu ce qui soit disant na jeunesse tout ça là mabe ko ya tango baliembuma nyoka kosiba mais ça faux archi faux. Tango basali mutu na kati ya forme ya mutu anatomie ya mutu alaki na appareil digestif oyo azaki na munoko na ye oyo aza na lolemo alaki na minu ekiti tout ça besophage to kiti ti bestoma ekiti bestestin makamutu rôle nango alaki ni ntango bachaka na kati ya mutu ezaki fantaisie to ezalaki bayeba ke mutu wana kobanda kolia mine wana adan alaki nango eza po amashaka et ainsi de suite et continuer procédure. Mais bozo ko sabato ke non banzala na banini nyonso ye tango bakosi mutu et avant mutu avivaki na nini wani alaika mwa mbote na pesi na bandeko na biso ya kote wana donc boya boza bandeko na biso tata na biso fumukimbango aza kozela biso bolongo na balokuta wana nyonso ekosaki biso pendant plus de 5 siècles to ya na bofumukimbango. Matondo mingi mbuta mbando nini ekomelaka bato oyo baliaka baliment interdit physiquement et puis spirituellement aza na mouvement na bino vuvangu aza ape na mouvement te mais mingi tolobela par rapport à religion africaine mbando nini ilaka bato baliaka baliment eza interdit na nini akolia te mais aliango po penser au lobby ke toyokaka so olien ya moment bimisaka makwanza banini siko bino soki olie eloko wana ke eza interdit dose à spiritualité ko kita to akozala ndenge nini no ouais na terme ko ba matondo mingi eza mutu na moko mutu ya makasi ba conséquences eza ebele na ba catégorie ba interdit oyo na uta kotanga ya mibeko ya bikila na oyo eza pona santé to bana na côté ya santé okomona ke to ya mortalité eza très élevé ya kosakana te na bamboka na biso ya Afrique pour alimentation eza mabe et durée moyenne ya vie eza 50 ans eza muke makasi pour omona mutu so comme na 50 ans wana peut-être omona déjà que oya nuni parce que toujours ko tsa mingi ya mabe eza na ba petit na biso misusu so bokutani boye ah bengo pena vie bato baza pemeni batali pena est-ce que vie yango babenge eza kaka ye osomona mwana soki ya moins de 40 ans mais alimentation ya mabe bilialia bimela mela donc nzoto
et c'est poli parce que bato bakanisa so mutali eloko mabe mbala moko asali te ezo détruire yo na kati omona ke ba cellule musu de akuna ekufa biloko musu esalaka te yo ozomona lokwa kozotambola ozoloba yango mona mususu kaka moindre nini akei bokomoluka bandoki na famille bato baresistaka lisusu te moindre tension nini AVC akei omona ke tobelaka pamba bato balimentation ya mabe wana donc typhoïde ekoma nango donc pamba donc na mutu ayoki bien te ye mo de ndenge azokende hôpital mais azomilobela de oyo aka na typhoïde yali nyonso wana alimentation mabe tellement ba grande route neti côté bino boyo koluka biso tellement na route de Matadi salata 1 heure du temps au compter nombre ya ba corbillard oyo ezokende kokunda bato na mukolo wana kaka en air combien de cimetières tostotondi si ba cimetière tout boyoka ba kombo wana tout ezalaka ya kotonda donc bakoma kotia bato likolo ya bato bosala calcul ka tozwa ata na 30 dernières années combien de cimetières to créé na Kinshasa etondi lelo tokundaka bato su na Kinshasa te tamso bato batiraka attention eloko wana te tokoma okende kunda bato na province ya Congo central oyo kala ezalaka Bazaïre après kokoma ba Congo lelo babenga Congo central tokoma kunda bato mususu na Bandundu parce que totala ba limite ya ville ya Kinshasa malamu lelo tokoma okende kunda na Bamingadi eza libanda ya Kinshasa tokoma okende kunda na province mususu muza s'imaginer combien bakufi bisika etondi bokoma okende kunda na Congo central misusu tozokende ntango bozoka oyo banécropole wana epuis ntango bato boka nécropole oyo ya liboso ese etonda ekoma na nécropole d eza na Bandundu eza na ebandeli ya Bandundu eza na Kinshasa te eza grave donc oyo eza ke na ba mboka mususu po ba cimetière etona ndenge tondeli biso il faut ba 1 siècle 2 siècles biso na 30 ans et ya mawa lisusu okoyoka cimetière toyokaka il faut après 50 ans soit 10 ans ya kokundama ya dernier corps nde bakoki soki kodétruire cimetière wana mais lelo ba cimetière ya Bakitambo ya Bakasavubu ya Bakinsuka ekoma bandako mais ba dernier corps kunama na ba nini et puis biso aka nde mutu totekaka so ba cimetière ba Matadi Mayo ba cimetière Ngiringiri nyonso ekoma bandako so yebi histoire to koyeba te mais za babiloko oyo biso tina ba 87 voire même ba 90 bazokunda bato na cimetière Ngiringiri place maison communale eza na kola wana ba avenue elandi tout na gauche cimetière ezalaka wana mais lelo leka wana mais soko okei ailleurs ozokuta ba cimetière ya ba 1700 ya ali ba cimetière ba 1800 ezali ozomona degré ya ignorance tozokufa ebele ya ebele oyo musala eza makasi oyo l'état il faut asala abongisa politique ya alimentation ya bato na ye il faut to vivre na mayele ya nyoka omoni nyoka nyango bato wana bakokosa biso pendant 5 siècles baza bandoki nakoloba deux choses babimisa nyoka Satan ndoki nini onde azwa punition kala azalaka so na makolo mais eza nyoka nini mpo banyoka tu baka na makolo te parceke nyoka ayaka na jardin aka nyoka nini cobra couleuvre mamba boa anaconda to nini mpo bango tu baka na makolo te babimisa nyoka Satan mais eza na deux leçons ya makasi oyo tokoki kotire na nyoka leçon ya liboso bango moko batria basalela yango
Auto bengara injection intraveineuse. Nde bapesaka batonga bazongisaka bamai banini mais o bapesaka na musisa mais basinspira yango na nyoka ndenge nyoka swelaka so otali mino ya nyoka bakrochet na ye wana mino aza boye na kati nango eza na vide esika alekiselaka venin e omona na suka nango ekatana mwa boye siko tala baigui ya batonga o bakotisaka biso ezaka ndenge nini donc basinspire bazwi mayele parce que nyoka soki abeti bongo venin na ye ozoka venin veine asui na veine ekei na makila ti eke kosimba motema seke na kala to bato banobela banozwa traitement ya niti ya tonga te ya veine te esima esima avec l'état babanena babandaki na bainjection intramusculaire otolo baratonga bapesa na sima wa soit na mupende nini na muscle na muscle bandaki kozwa temps le temps elongwa ti ekende ko atteindre makila etambola maintenant bayokota na intraveineuse basinspire na nyoka or eza na leçon mosusu ya kotire na nyoka nyoka aliaka kaka biloko oyo ye moko abomi azala na nzala ya ndenge nini. Donc, il faut s'assurer que l'eau est vivant, donc ils ont une bonne qualité, ils ont une vitalité, ils ont besoin. À ça l'effort, à Kangi, à Bomi, à Meli. Mais aussi, quand les kakuta musunyango ya nenge ni na to bomi yango na misu na ye. Nyoka oli yango te. Eza ndenge pe biso fallait to vivre. To lia oyo to produire parce que to s'assurer na qualité nango. Mais 90% ya oyo biso to lia ke utaka libanda. Olo se uti na Vietnam. Mais bota la sko ba mboka ngone te ba Vietnam wana, mais oli sa Congo. Ba Japon. Baza na mabele kutu te. Baza mai na mai, balona kana babak. Mais ba utinda so baloso. Bo vanda bo ba utinda bo baloso mso so ya ba don. Na lela mukolo msu baloso mo ya don e ute ba ki ba don di Koweït ya la ba Land Cruiser. Ba Land Cruiser ana ba Toyota wana ba Jeep wana ba don di Koweït ba série moko e yakawa. Mais loso ba beti penda wana ba don di Koweït désert. Batinde la biso loso. Ba Pakistan. Mais combien de terres arables oyo biso tozana ngona mboka oyo. Mais il faut to importer ka nyonso to lia ka to importer. Bozo mona ngo normal, bo moni peke ministre mu konti pas voyager, ake ko signer pe cha. Importation bloco. Oh biso nde to ko lisa bato, ko lisa mukili. Parce que ese le mabongo te poani. Kasi on to zolo ba ignorance. Ignorance ba ignorance parce que yango to zolo ba e bon ba konja ba utaka wapi. Ba uti na peuple nde ba okola. Tika ndongo pesa ka exemple awa. Oh ba lo ba soso wana eza salité. Car mwana mwasi wana o alobi soso wana eza salité. O alobi eza bisale belé, il faut oyo wana pas en ignorance. Ayebi ndenge ba sala rango te nini te. Siko mwana mwasi asoka kolia comme ministre, a comme diriger secteur moko boye. A signer contrat d'importation te ke babilo kwani ya. Mais yango mtu zwa ko boma peuple après ba koleka sous les taux de mortalité donc ça toujours c'est cas mais ça makambo yo très sérieux ozo boma biso eza pena vaste donc nous somona to expliquer wana en dehors ya taux ya mortalité ndenge emati mingi tozana ba conséquences mususu lelo hormone ke ba naissance ya ba monstre ezo za la fréquent bo talango na ba TV moi ça boti mwana mais bozo mona eloko moko boye bo comprendre te par rapport à biloko oui par rapport à alimentation pour produire ba monstre et to komi na ba maladie moko parce que so biloko mabe s'accumuler mingi na nzoto na yo e ko lukesika mo ikene ko vanda mais le ça corps étranger ko bima e ko panza o mona muta panza ni lokolo ba to fina ba nezo bima phénomène mbasu komitro eza ba infection ya biloko mabe ozo kota na kata bato lelo oyo miomelo ko pamba
oleka boye mio mozonga be ba complication ya kobota kilikili oyo ezalaki liboso te nyonso wana eza biloko di na kolia aussi su ba comportement et na ba malheur mosusu oyo ezokomela bato parce que baloba eloko moko ke mokolo oyo kolia ligoko de yango te obimama kwanza donc ezala ba événement mosusu malheureux ekokomela biso lobi to nsima ya lobi yo koyeba te kolie yango par rapport na oyo yo okonsomaki na mikolo elekaki obanda komituna likambo boye mpo na nini mpo na nini naboti mwana ya sorte oyo mpo na nini malheur boye ekwelinga eloko oyo likambo nzambe akoki koepargne nga nango te et parce que nde tozotambola mopepe oyo atmosphère na biso tozomona oyo etoni ya milimo ndenge na ndenge ya mabe na ya malamu oyo etraversaka biso butu mpe moi alors ntango oza na état moko ya malamu na nini na vibration na yo oza mpe épargne na bamakambo mosusu mpe ebele to mpe vibration na yo eza makasi te oza mpe faible na bamakambo mosusu mpe ebele yango fu tozalaka prudent même na bamakambo oyo tozosala yo okende ka boye cope moko mpe esimbi te likambo moko esimbi te mais par rapport mpe eloko oliaki okei mpo kuei na libala moko ya malamu te par rapport ya ndenge vibration na yo ezaleli okei okuei na piège moko ya mabe parce que toza lié na babiloko wana parce que ntango oza na état de pureté baesprit ya malamu nde moto ezoaccompagne yo parce que toza na bamilimu oyo ezalaka na biso oyo bato mosusu babengi baange gardien tosala toza na baancetre oyo bazalaka na biso oyo baprotégaka biso jour et nuit yo oyebi te parce que yo oza na misu wana ya komona na lodela te ya komona oyo eza invisible te mais bango baza wana bazolongolelo basendela bamabaku na nzela mais eza na babiloko mosusu ntango yo konsome yango okimisi bango pembeni na yo okomi na yo kaka boye kaka bapasi oyo nyonso tozomona eza dû na ignorance donc il y a des conséquences sérieuses kozela te alo wana vi Thomson alie bon ata so elobi na kolamuka te eza bongo te mais pour comprendre yango bien talaka na bato oyo baza na bisika oyo bazolia biloko oyo eza bien contrôlé parce que eza mosala oyo biso tozwa conscience mais décideur ya makasi mpe ali l'état atala nini oyo ekokota na mboka na ye na nini okokota te nini okozala consommer te parce que ailleurs c'est comme ça etala sikoyo na bamboka oyo bakontrolaka makambo wana malamu oyo batia bato na bango contrôle ya likambo ya alimentation tina barestaurant bazokende olandela produit ni boopesa bato boye na boye badestéticien baali wana baopesa baconseil bazolandela eloko boye okomona so otali meme basanté ka ya bato wana otali bateinture ya bato wana otali makambo ya bato wana mpo omonaka babelaka pamba te mais yo ovanda ose plaindre toza kaka boye toaka boye mozobosana ke ka nzungu na yo moko mutu ezomema obongo yango même osala constat malgré na kata kolia yango ya mabe omona ke mobali oyo aki célibataire tamso asombaka kaka kwanga na Thomson na nzela ali asombi soki bamapa akalingisi bamaki ali tanga kobala mwasi aza na ndako bazolambela ye mpena chaque jour azolia omona changement moko oui changement eza po mutu moko donc mutu moko abakisa mi alimentation mutu abakisa mi te mais régime changement mpe ya nani ya kolia mpe ekontaka mpe to mutu même soki asali déplacement akei kote moko régime alimentaire na ye eza ya malamu ezorespecte banorme bon omona mpe changement moko boye donc makambo eza ebele même na kati ya ba comportement na biso bomitu na bana bakomi boye ndenge nini toza entouré malgré bacause eza ebele mais lokola lelo tozali na cadre ya alimentation donc voilà un peu na sens wana baconséquence mpenza ezali komikosa te kozela yango te na nini parce que toyoka yango biso atoliaka Thomson tokufaka biso tosalaka boye te mais yaka siko kosala constat tala vie na yo tala carnet de santé na yo ndenge ozobela combien de fois dépenser na batransfusion ya bana na banini omona chaque mois soki boza 6 na ndako 4 il faut babela mpo nani okosala constat ke bana ya lelo bana ebele
ba mayele mingi te ba mémoriser makambo difficilement ato le binyo likambo siko a répéter ngo c'est tout un problème par rapport à biloko lia. Oui, et une alimentation c'est tout un problème. Et puis et là on va bengi transfusion. Problème à globule rouge comment ma casse. Fer. Donc moi na fièvre mouké bazong si makila. Bazong si makila pour nani alimentation. Baye ba piéger biso no eloko liboso so moi c'est aboti apesa mwana maïté. Car ma belle pendant 6 mois, oh pour la hygiène, oh pour la boue. Mais c'est faux. Bébé autant va botami parce que moi na soka botami lo kwa liboso, il faut qu'on dise ça. Cerveau naie dans les 6 premiers mois. Or cerveau ko la mingi na quantité malamu to makasi ya oxygène. Or oxygène to zo de deux façons. Na mupepe nere to pema mupepe ekota biso na ba port na ba madusu msuto wana ngona nzoto à part yango na mai parce que mai aza composé na hydrogène na oxygène H2O nenge formule na bango ezaleli sikoyo ba privé mwana partie oxygène quantité o il faut na mai baby ka okufa te mais au sala que cerveau na yeko développer penzate. Alors après 6 mois wana tant comme dia ko pese fallait pas le baka ke batika mwana ngata ti 2 ans amela na maïté parce que même à partir il y a 6 mois wana ce que ça raison il y a ba infection to nini bon na 6 mois de mona ko infection te to nini te mais ça ka ke ba étudier ba scientifique na ba ndenge nini parce que ba ke bana wana future génération oyo na bilaka il faut ba ko dominer sur bango mindele ba chi ba sala ba photo nango ba tchana ba centre boyoka ba sala ngo ba campagne ya ndenge na ndenge partir liboso ba bomeli bana yango wana ya mibale ba ye na ba biloko ebele oyo e combattre mabele ya mama mama ngono ye moko azoli ya biloko malamu te oyo pola wana mais ba privé tout mwana ana lait maternel oza naturel ba ina ba mili kikili biloko ba complément ebele obotala ba publicité butu moi baso bimisango lokola yango nde idéal pour na bana mais so détruire les sous bana makasi tangu bana ba ndio pusana ba komi kolia ba biloko oyo et pola wana bana ba sute o ka mwana bimi les premiers na classe na 59%. Mais c'est lui le premier de la classe. Ah, ça est fort. Bisotong tozotanga. Au final les premiers 97%. Toloba mingi te me boye bit bomo na ngala. Parce que na botama boye te so to leka to kola pe. Ba ope ba collègue ba yebi ezanga ba classe mususu bozwi bino nyonso. L'échec de la classe, même si boye classe il y a ba très quelques élèves. L'échec de la classe, M soit bimina 63%. Mais l'échec. Donc, vous avez virgule. Les premiers, 97,7. Les deuxièmes, 97. Les troisièmes, 96. Mususu, bozwi nenge moko, balande bino ordre alphabétique. Côté bandoko sukisanga muteni. Posana chako munanga, ngala wana. Eko mnoka ala. Na banda wana apo. Nakate ba ki le premier belé bongo oka ba bu ngana ba chia ha ba lo wa ya banana be abimi la première voilà ta exéco donc malgré ba classe ngo pe ika ya ba embrièvement pour tous aller sous auxiliaire na bango wala pe a page mususu po to sepela so bozongela biso to expliquer ndenge nini mutu mwindu batangisi ye na niveau nyonso quel que soit titre na ye. Et ça, un programme conçu pour tous à la caca auxiliaire, tous à la caca na C ya mindele, quel que soit titre, na répété en gros. Mais ce bourroya na sujet wana prochainement et aux alamalamu pour tango koki, bah tu faut bailler ba bosolo, bailler ba vérité pour efungola bango pour to kende liboso parce que to komi na temps na biso mingi ya koloba
ezali malheureusement batan yango na biso c'est comme ça okoya na sujet moko mais tokozanga te toujours kokota de gauche à droite parce que nyonso zo tourner tout autour ya malheur oyo tozana ngo il faut tofungola misu et puis tokende liboso. Matondo Mbingi Mbuta Mbunda Sama. J'espère que passe à comprendre Makamo Mbuta. Le poste qu'il pas du domaine à comprendre. À ce peu le ma casse na la réponse au. Après si ne konanga Sama Mbundu na kati États-Unis. Bambote belé pe famille nyonso na niveau ya Luanda kuna na bosani pete netambo balai na madame nae na bosani te ndeko nanga oyo na azo marqué na centenaire Fumukimbango oyo réalisateur munene Fumutoto Dikizeiko azo ça la premier documentaire il y a vraie histoire ya Fumukimbango sur les traces de Fumukimbango oyo tokosenga ba tumutu nyonso ko occasion okuta na projet wana bo soutenir yango malamu to pesi mbote na bandeko bavutuka nyonso à travers le monde pe mbote na bandeko nyonso mo ezali kaka ke Fumukimbango asengi na biso bana na ye tozonga na lopango parce que azana bomengo oyo alinga pesa biso tokufela ba miete oyo tozokufela libanda te oyo tozonyoka melango pour rien bazo bomela biso tozonyokola biso donc tango ekoki tozonga epai ya tata na biso tozonga epai ya mobikisi na biso po Afrique mata parce que sans Fumukimbango Afrique que ça sortir te bo changer ba politique ya ndenge na ndenge bo changer ba gouvernement ya ndenge na ndenge bo changer ba président ya ndenge na ndenge bo bimisa ba mayele nyonso bo bimisa bo mona ke rien ko marcher mais surtout tozongi epai ya Fumukimbango biso nyonso homme politique homme religieux homme scientifique nde sika tokotombwana parce que tango ekoki ya biso Fumukimbango na mokila molimo baza couronné et comme tango na bango ya ko régner biso nde il faut te dominer sur batouana yango bokomona ke décadence eza makasi et pas ya bato ba dominaki bokomona ke ba conflit ezo koma makasi et pas ya ba mindele et bazo kende o marche wana eza irréversible toujours kende vers troisième guerre mondiale oyo ko sala chute pe déclin na bango alors biso faut se préparer makasi pona ko diriger parce que za bango nde bazana ba bomba makasi nde bazana ba biloko wana ba se détruire na ndenge na bango parce que za oyo nzambe abongisa na eleko alors moindo zala mayele yo mtu zana na mabele ya malamu yo mtu zana bazamba malamu yo mtu zana mupepe ya malamu oye ba ndenge noko sala parce que bato na mayele mabeba ko luka ko envahir biso il est temps tozwa mayele Matondo Vuntuka terme wana Vuntuka na éviter Vuntuka vana mpambu uvilila donc tozonga ne siko to bungelaki par rapport à baliment auto par rapport na ba biloko eza malamu bandeko to consommer plus o ezali bio ndenge boyokaka ndenge bolobaka o ezali naturel to sala makasi to lona to sala makasi to bokola pona ba santé na biso ezala malamu tango balobaka na biso la santé n'a pas de prix ezaka ate tango ke osomba so ki c'est cher na pharmacie te santé n'a pas de prix wana il faut bandela na ndaku na yo lesa ndaku na yo biloko ya qualité po emema yo na ba pharmacie wana te po emema yo na ba hôpital wana te Matondo Mingi Mbuta esengo makasi ezalaki mpo na biso na plateau ya bomoko kolobela sujet moko kitoko ba biloko oyo eza interdit o tokolia o ekopesa biso valeur na oyo ekoki apporter malheur na santé na biso na sinamo na sima caméra mon réalisateur na bien la formule gagnante Dimitri Bongania na pesi mbote na famille Bongana nyonso en particulier et puis en général ya o ayebi libange comme les sika et puis na Jonathan Bongania na pesi mbote na papa Joël Merlino na pesi mbote na Jani Théo na pesi mbote na ya Pichu Ngitura famille Kitega pourquoi pas à famille Bolanga et à mon bébé Merdi Kalanga je t'aime ya trop merci na batu nyonso o ngaka Stella Mokati ngambo na moni petit mayama mbote belé rien à dire sujet zalaki kitoko et puis notre invité azalaki vraiment ouvert na ba mituna auto tuna ke pe na ba réponse oyo a répondre ki biso vous allez ka brancher na émission bo moko to lebela ka kimoli mo ngoma pe tozo lebela ba sujet moko kitoko oza ko pesa biso ba chrétien donc biso ba africain auto eba kité tozonga na
nzela oyo tozalaki par rapport ya biloko toyei kolia na oyo tokoki kolia te ezalaki plaisir ya koyamba mutu munene boye oyo nalingaki makasi soki naza na kote na ye nazwaka mwa mayele na ye eza kasi na ye ekota na kasi na nga matondo mingi Mbutangala matondo mingi mama na biso bolanga bonsoir chez vous à la prochaine